Bana Kin, ngonga ekoki avec Nkoi mpona Kongo. Nkoi oya ebele ta 14 heures, tosepelisa bino. Après wana, conférence de presse avec Nkoi toujours le 25, Stade des Martyrs. Ebele koloba eza te, tokotyango bapine, totindiki yango makambo ya stade mpe. Bokanga data lelo, nakoretourner Stade des Martyrs wana et puis tembe nye, on passe à autre chose. Tokodéplacer Martyr, tokotyango mpena bapine kotambola. So to toabeti mbamo, totie Martyr bapine eyi kua, bao bakoya nsima, baya kobenda mokila. Bato bazelaka musique ya bien, musique ya bien, spectacle wana. Boyebi déjà, Héritier auti na une grande école qui est Wenge Musique à Maison Mère. Kote kuna kutu spectacle ekomeka te. Biso topartage eya teke leader akangi micro, makambo tu ye moko te. Biso mine ezala. Okanga micro ndeni? Bamicro ezalaka ebele na podium. Mais ye mo nde moto aoyemba. Biso ezala bongo te, biso ezala ye moko ayemba na nde. Biso ezala banzembo kaka te oyo leader ayemba ye mo, bamusicien batya bakere te. Ken Pian aza eloko te, aza eloko te na badire wana. Donc tokobenga ye mpe te na makambo oyo. Toza na besoin ya Ken Piana na makambo oyo te. Merci na internaute tout bolanda biso partout dans le monde à travers Concept TV, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance bopesa biso. Bo continuer ko s'abonner massivement à la chaîne na bino, bo partager ba vidéo, ba commentaire na bino motivera biso. Alex Ngandu, mwana ba mama, le Benjamin de la presse. Naza toujours wana pona kosala bino mosala nde bolingaka. Merci na Levi King Viso aza derrière la caméra, Mama Fi, Mama Masolo, ya Papa Audace, Milandu Patrick Trifazé, courant ya Chine Gombe na Gombe. Big dédicace à toi les jeunes boss, le fils du pays, Papa Chamou pe mwana Mama Linda, ingénieur Dominique Yalanda depuis Londres azotala biso, Fanfan Marinunga depuis Paris azolanda biso, bambote ebele. Un grand merci na batu tout, Gos Dikambala, Steven Lindsay pour l'assistance. Je pense na introduction attaque, vous comprendre que tosolola na France Libaya Network, mais c'est le marketeur azali porte-parole, la bouche autorisée d'Héritier Watanabe Gogan. Moto na tembe, l'homme de mi-ange mi-démon. Wapi déjà le 25 décembre toza na kati ya Stade de Martyr. Bomoni, toyepeka na kati ya Stade de Martyr kosala mosala mpona kolamusa bamélomane, bato tu balinga la bonne musique. Le 25 décembre, concert Héritier Watanabe kozala bongo na kati ya Stade de Martyr. Après baséjourne na Afrique du Sud, précisément na Johannesburg, toza na Francis Dibaya, tosolola na ye nanu masolo ya promotion, masolo ya le 25 décembre ndenge eleke. Le Viking Vision, so toi-même langage fongolanga nasoa déjà na invité Francis Dibaya. Bonjour, bon retour au pays. Ouais, merci Alex Ngandou. Bonjour à toi et puis je profite pour l'occasion pour saluer tous les internautes oyo baolanda biso à travers le monde. Ba bonjour ou ba bonsoir, ça dépend na heure oyo baolanda biso. Et puis ba bon séjour na ye moko El Diablo, les 007 Héritier Watanabe, le dernier fils du clan Wenge. Apesi bambote bisika azali, sans oublier bana team Wata, Asie, Europe, Océanie, Australie, partout dans le monde, bambote na bango bisika bazali quoi, voilà. Francis Dibaya, avant Afrique du Sud, autant ozala na Angola, autant ozala na Angola, but ya badéplacement no wana ezalaki par rapport à ni? Parce que ozalaki na Angola, Angola ye quelques jours après boke Afrique du Sud. But no bavoyage no wana ezalaki par rapport à ni? Donc bavoyage wana ezalaki par rapport ya mosala, par rapport ya mosala et puis baraison privée. Donc tozalaki na Angola kuna komonana mpe na babase na biso, baquartier général, baspiritas, komeka mpe kobooster bango. Je crois baquartier général, babérets rouge baza bato ya liboso mpena balataki ba t-shirts, basalisaki baaffiche mpena concernant ya makambo oyo ya Stade de Martyr quoi. Bango bato bazalaki vraiment motivé mpona yango. Donc elekaki vraiment bien. Et puis là nazelaki mpe mwa lomo ya babâche oyo les amis de Wata ya Angola basalisaki, bamandela Weston, ba apôtre Abelema ya Fula, base mobilizaki, batindaki balwa babâche. Bon, nayaki nango avant toya kolancer promo. Donc toyaki na toattaquer yango. Après awa nde siko mpena tobandi nde siko promo quoi, voilà. Nakendaki Angola pour des raisons ya boulot mpe sur autorisation ya mokonzi ya mboka. Et puis ntango na ye, 2 semaines après nde toyei kokende so Afrique du Sud, bisika wapi team Wata eza na maki bakote kuna quoi, voilà. Voilà, la team Wata eza na maki, mais bato bazoloba ebele, balabala ezoloba promotion, parce que Stade de Martyr, toyebi yango, eza eloko ya moke te, eza nzungu. Ya monene, mais bato baomitungisama mingi mpo côté promotion, bamona babanderole surtout eza vraiment te likolo na baplace principaux. Tokotia lokola na bavictoire, babandal, baplace oyo mpenza eza phare. Promotion vraiment, bato baodéclare promotion eza te, mpe eyekotisa déjà bato moins inquiétude par rapport nde toyebi première option ya Stade de Martyr ezala nanu plein. Ouais, promotion, tolingai promotion ebandi nde sikoyo, parce que tonga tobanda promotion un mois te avant le concert, bato banga balemba, voire même totiaki babanderole mosusu awa, omonaki bambula mikolo ebeti fort, ezokata babanderole. Donc yango sikoyo todémarre mpena promotion. Sikoyo tobandi baémission, je crois babanderole bato bamati. Nauti ozala na ville déjà, nga mona moni déjà bapanneau publicitaire déjà ezodiffuse spot, ezoleka déjà batv, déjà tobandi bainternet, déjà tosali na yo. Lobi tozalaki awa, totourne mpe na bacollègue no mosusu. Tout à l'heure je serai sur Antenne A avec Tito Maboudi na Top 10, dans ozala sur na radio na Libéral FM avec Ice les Majestiques. Todémarrer des promotions à 2 semaines avant les concerts, quoi. Donc promotion, tobandi nde promotion sikoyo. Bato bazalaki déjà na date wana, mais inquiétude ezalaki parce que baza kokota doute, baza komona yango neti kaka base, neti kaka so mpe ndule ozala te. Le concert a bel et bien lieu. La fois passée tozalaki awa na stade, tosalaki descente na biso awa na stade avec commission na biso ezogere makambo ya stade, et puis biso bastaff ya team Wata toyaki kovisite stade. Yango tobengisa bango baya vraiment ebele. Un grand merci déjà na bato bazowuta babukavu, Félicien Mushi, baedi Kaleezo, bachentu Bron, bagloire Mushama, bazowuta Bukavu, bazoya Kisasa. Bato bazowuta dans le monde entier, baÉtats-Unis, baangola, babrazzaville, bazoya mpona événement wana, quoi. C'est une honneur pour nous, c'est une fierté mpona bana clan Wenge. Yango bana clan Wenge, bolala pongi. Le 25 décembre, Héritier Wata totori na kodéfendre bino valablement. Babetaki bastade, totalaki, mais biso mpe tokobeta le 26, bobeta lisolo. Voilà, le 26 babeta lisolo. Tout à l'heure otoloba mambo inquiétude, touta komona ministre na biso ya communication alobaki concert na bastade ces derniers temps il faut bastopango par rapport ya makambo oyo biso tuna mokili bato oyebi ya ndeko na biso mpe misi ya mboka Fally Ipupa ota kobeta le 29 octobre passé. Toyokaki mambo esalamaki, il y a eu de mort, ebangisi gouvernement, balobi ke baconcert faut betama te. Nayebi te, est-ce que déjà bozwi déjà maison d'attente moko mpona makambo wana? Tout ministre bando. Tout est réglé, tout est carré déjà, tout est carré ici au stade. Yango omoni biso tosala baannonce, tosala bato basalisa baboulot. Tete Ndai asalisi plus de 500 banderole, ndula ezali. Ngwabi Tendai asalisi plus de 200 banderole, ndula ezali. Sephora Bialous, Queen B, la patronne depuis London, asalisi babanderole, ndula ezali. Concert eza, ezali, bakopekisa bandula te parce que stade eza na bato basalaka awa, eza na baengage oyo basalaka na stade, baviva na nsima stade. Bamatch mpe ebetamaka awa, musique mpe ebetamaka, malgré bamakama mosusu eyaki, mais biso vraiment tozwi baprévention sécuritaire et puis sanitaire. Je crois na bokasi ya excellence Jean-Claude Mungani qui est ministre ya santé, namoni mpe avocat par excellence maître Paul Djunga qui est le directeur de cabinet. Donc tokotia basécuriste, bakozala bandeko na biso bacroix rouge, et puis baambulance ekozala pour que à camp de pépin emeka mpe koévacue bato. Donc biso toprévoir surtout la sécurité. Yango tozobengisa bapapa, bamama, boya na bana, boya na bana, bomema baportable, bomema batelefone na bino. Ndula ezali, quoi, ndula ezali. Donc biso bato tokosukisa mpe stade te. Donc ndula ezali, baya bavivre Héritier Watanabe en live, quoi, voilà. Bavivre Héritier Watanabe en live. Concert na concert tomonaka na Stade de Martyr, bato baoyaka na baslogan: Wenge eyaki, toredémarre monde. Fally Ipupa ayaki, toretourne la team. Slogan ebimi te. Tokodéplace Martyr, totyango mpena bapine kotambola. So to toabeti mbamo, totie Martyr bapine eyi, quoi. Bao bakoya nsima, baya kobenda mokila. Ah, tika boye, pesa mpe baninga chance libaya. Oh, mais naoyebisa yo. 2023 baconcert. Naolobela makambo na biso, naolobela nde makambo na biso. Biso tolobi kaka tokotya stade bapine kotambola, donc tokodéplace stade, quoi. Oh, le papa ndeni tokodéplace stade. Yango tobengisi bana Bombo, Selembao, Kanluka, Kingasani, bana Mikobos, Tiangu, mabele na ngai Tiangu derrière moi, Tiangu mabele na biso, mabele ya bababi ya baakim solo, mabele ya bamiyembe ya Tiangu, mabele ya bashagi sente. Donc bana Ntiango baza mobilisé, bana Ngaliema kotala babi basi baa mobilisé, bana Bandalungwa kave kutu awa baoya makolo kota ba Olivera na ba Smoke baoya makolo makolo. Matonge sikoyo namoni Eric Forili et Donald Trump na les leaders de Matonge, bango baoya na bango kaka makolo awa. Nga mpe nazalaka na Tofuna, base na nga Tofuna. Namoni bajogo Kamere, ba Romario, ba Moses, biso to tokoyaka makolo makolo de Funa ti awa, tokoya ndule makolo. Donc bana komi na Kine bakota bagege moto epela, bakoya mpe kaka makolo. Vie na nga James Kabengele, l'homme des immeubles, ye aza ne na Bovan awa, ye akokota kaka makolo makolo. James Kabengele, napesi bambote, voilà. Eloko nini Héritier Watana bazobombela bato? Parce que bokimisi mouvement, boke kose coffrer na Afrique du Sud. Bato bazela nini le 25 décembre? Bato bazelaka musique ya bien, musique ya bien, spectacle wana. Boyebi déjà Héritier auti na une grande école qui est Wenge Musique à Maison Mère. Kote kuna kutu spectacle komeka te, spectacle chant, danse, live, lumière, son et puis bamusicien na biso bakoyemba, parce que biso eza Wenge, leader apanzaka nteke na bamusicien. C'est-à-dire? Jack Love bakoyemba, balise bakoyemba, bagires bakoyemba, bamishka bakoyemba, bagéri Spire bakoyemba, basmoke, bamiyembe, baristote bakoyemba. Bayembaka concert, bamusicien tout bayembaka kaka. Mais bamisu bapesaka chance te, bamisu bakanga age. Biso touti obeta na Fikine, omonaka miyembe ntango azwi nkana ngai, nkana ngai ye kuna, bato bakoganga na stade kuna. Géri Spire azwi "J'ai contemplé ta beauté, je suis rempli de joie", public ezoyemba, bo chanter, chanter avec moi. Mishka kozwa Mishka ntango aozwa sikoyo vocal na ye na Fantôme, ewele amowele tete kaboye ewe, Cédric Mbongo, Gelor Kanga, Yannick Makangila, Japonais Ben Ngombo. Okopona keno bamise bakoyemba, baanimateur babercy. Likambo ya mabele eza mystique, biso na bango toyokanaka te. Likambo ya mabele wana, baya na stade, bakoyoka likambo ya mabele, bakoyoka bachanda ndenge aye na danse ya moyombe gauche, bakoyoka baambulance, baambulance baye na bamema bassin, bakobina, bamema bassin, bakomema, bakobina biloko ya sika eza wana. Donc le 25, baya, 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 bakoyoka vraiment la bonne musique au rendez-vous, quoi, voilà. Est-ce que toyebi te concert ya Héritier Watanabe le 25 décembre yango? Parce que yesu mosika te, totikala bajour J, bamoi mikolo ya otanga, je crois ba 2 semaines déjà tona concert. Ozaka na pourtour to bapesi mpe accès na pelouse? Accès na pelouse ezali, pourquoi pas? Accès na pelouse ezali, accès na pelouse ezali, pourtour mpe ezali, mais ça sera bien organisé, quoi. Bocomprendre sikoyo différence ya mai na mafuta ntango tokobeta. Mais apparemment tomona vraiment soutien ya bafrère ebele oyo ya Héritier Watanabe ya Wenge. Vraiment ndenge tomonaka, nde tomonaki ya Wenge, bato ebele babanda kosoutenir, même bapeti ebele mpe ya Wenge nde babanda kosoutenir. Mais ya Héritier tomona apparemment vraiment bato baopesa chance te. Toyoka déjà ccc non, mboka eza na baguerre, mambo ebele na ye te. Boogérer makambo wana ndeni? Talaka sikoyo minute oyo, bana Wenge bafier. Moko ya bana Wenge azobeta stade, à part bagrand na biso ba le phénomène Werason, bapapa chéri JB mpe na bato babeta, parce que makambo na osolola, ah, pano yango wana emati kuna na nsima. Donc voilà, nde naosolola boye, Dido Mbala, papa Zuzu américain, Patrick Kadogo Yado, Asia Gito le président na ba Ibrahim Ndumbia bayebi makambo na osolola. Bana Wenge minito baza kosepela, bayebi ke Héritier Watanabe azodéfendre bango valablement. Donc le 25, boya tofêter 2 ans ya album na biso Mi-Ange Mi-Démon. Le 18 okokisa 2 ans depuis album ebima. Album ebimi mais ekomi te, bato bazongi bastudio, bato bachange badate. Donc Mi-Ange Mi-Démon libanga, bato bachange badate ya basorti ya badisque. Mi-Ange Mi-Démon libanga, soki okotiki mbutu, oke kapela, okoti baniango, oke baflambeau, ocomprendre ke okoti bacouloir Kulumba na Masina. Nga mpenza mpe nabombaka te. Ntango oyebi mambo bachange badate, oyebi se Fally Ipupa moto auto change date. Bamour véritable eyebeta, bamarcel réseau, bato bakochange badate, papa, bato bakochange badate, bato bakopusa, bato babimisi badisque mais bazobimisa kaka. Oyebi ke baalbum ebimi, oyebi Songolo abimisaki album, est ce que ozoyoka yango? Pakala abimisaki album. Mi-Ange Mi-Démon edundi tous les albums na terrain yango. Le 25, baya, bakoyoka la bonne musique, parce que bamartyr eza bagrande salle, bagrande spectacle. Il faut etikala baévénement nde tobeta concert na biso ya Fikine. Nauti Afrique du Sud, tovandi na bajino Madova na bajino Safela, double nationalité, totala concert ya Fikine. Totala yango mpena na YouTube, parce que biso tobetaka ndule, baconcert na biso depuis Romeo Golf, omonaka eti lelo eza na baYouTube, bato batalaka bashowbase, bafikini ndenge mpe bastade, bato babanda obeta yango na babar, bato babanda otala yango na baYouTube, voilà. Voilà, merci beaucoup Dibaya. Bandeko baza mpenza ebele parce que vraiment na mosala ebele osala, mais touti kotala ces dernier temps na internet, na bapage ka nde tolamukaka boye, tomoni Ken Piana, mponga abombaka te, alobi Héritier soko alingi Stade de Martyr etonda, il faut baluka ye, parce que ayebi secret ya Martyr, ala masanga mbila oyo faut amelisa Héritier mpo stade etonda. So Héritier aluki ye te, ata pour tour moko te otonda. Nayebi te to bomona badira bongo par rapport événement oyo bopréparé, so bogérer yango ndenge. Ken Piana aza eloko te, aza eloko te na badire wana. Donc tokobenga ye mpe te na makambo oyo. Toza na besoin ya Ken Piana na makambo oyo te. Voilà, donc biso déjà toza wana, bafrançais Dibaya, toza wana, tozobose sur makambo yango, voilà. Donc peut-être azoluka babenga ye Ken, mais benganga na coulisse, benganga na coulisse soki oza na besoin babenga yo. Soki na babengi yo te, kozala pressé ta ondima présent. Donc voilà, biso tozo avancer le 25, baya bayoka musique, bapano ezomata. Bafane, je crois bosepeli nde bapano ezomata, parce que boza kolela na groupe quoi. Yango tobengisi bafanatique tous les 17 décembre, toza bongo na aéroport ya Njili. Ouais, retour ya la team. Voilà, artiste azokoma le 17 na la team Wata au grand complet. Le 17, le 19 te? Le 17. 17, ok. Le 17, baokita wana à partir ya 14 heures. Mbala moko tobeti carnaval, tobeti carnaval, totamboli la ville et puis tokosala, artiste mpe akozala na point de presse, asolola na bandeko na biso bajournaliste, ndenge ezalaka kaka quoi. Donc voilà yango. Un grand merci na bana Afrique du Sud mpo na accueil, mouvement na bino eza kuna, bana Fibo. Donc napesi bango bambote. Donc voilà, Afrique du Sud, un grand merci. Mouvement ezoya le 17. Donc biso mpe toza na marche de santé, base team Wata. Tokopesela bino kaka date na groupe, boyebaka baprogramme quoi, voilà. Voilà, merci beaucoup Dibaya Network. Bandeko vraiment baza ebele, tokokango tante wana mambo ebele. Bato baretenir nini? Bato vraiment baretenir nini mpona concert ya le 25 décembre? Parce que eza kala mingi te. Est ce que bamatos DG komoya? Parce que ya na eloko moko mpe dérangeaka, okomona tokoki kokoma la veille ya concert, basisi koinstalle podium te. Est ce que tomona mpe kaka susu le même kana Héritier Watanabe? Parce que toretrouvaki wana Wenge, toretrouvons mpe pas Fally, toyebi te soki mpe Héritier mpe ezalaka. Ça sera une question d'organisation. Nakoloba mingi te. On est en train de travailler, babobo boaboa, badario Mongondo de Game, bapatrick Kimbuta le sommet, Christian Mopemba Champagne, Dan Kadima homme d'état, Eric Boke Mombof, toujours travailler sur ça. Vraiment, les gens ne seront pas déçus. Mingi ya koloba eza te, vraiment sécurité, bato bakokuta jour wana, tokosala effort ke baporte to ezala ouvert pour ke bato bazala na accès ya kokota les quatre coins ya stade quoi. Tokosala effort baporte nyonso ezala ouvert pour que bato bazala na accès ya kokota ndule. Donc voilà. Voilà, merci Network. Message ya suka, badédicace, tokabwanana. Donc bana team Wata, boya boya, il y aura zéro mort, il y aura zéro vol jour wana na stade. On va assurer la sécurité. Boyebi Héritier Watanabe auti déjà la maison mère qui est école de formation. Donc ba Wata sololaka bien na bayanke nano, banoko, bayaya. Donc bayaya baya ebele, base armée noire, armée noire na kati ya Martyr. Donc bango bakozala jour wana quoi. Tokotravaille mpe na bastaff ya Renaissance, Imana Vita, mpona sécurité na ba les gradins ya suka ya suka. Omoni, parce que désordre, bato bayebaka te, no désordre euta ya likolo. Tokotravaille na bandeko na biso ya Vita, Imana, Renaissance mpona sécurité kota likolo. Donc voilà, tokotravaille na bango. Bato baya ebele, 2500 francs place normale, 100 $ place VIP quoi. Donc on apesi ba grand merci na Levi Mpai, Levi Mpai l'assistant babi ACP Bandal na maboko. Pas une maison sans ACP à Bandal. Levi Mpai, je te salue. Le millionnaire Yannick Ekini ya Rombox, acteur à film ya mère na biso Brigitte, napesi bambote. Trezeguet Mouchi, acteur à film, Fondation Trésor Mouchi, bon séjour au pays. Fiston Eshiba, Yann Moma, Trésor Liolo le Boucantier, Grâce Liteli, Maman Nzoto bazouta Lubumbashi, bazoya na bamare na biso Fabiana Zema, FZ Events, Merco Mercedes Zema, napesi bambote. Cédric Mouyembe depuis l'Afrique du Sud, Maître Blaise Bekwa, Maître Blaise Bekwa, merci pour le soutien. Fondation Éthique Jolie Ilunga, Jolie Ilunga azo mobiliser déjà bana Changu pour que baya ndule. Commanda Popo, Commanda Popo azouta Kenya, azoya. Les boss dollar Katengura, Bébé Joe na mosika na peso mbote, boss Mutoto, sans oublier Jimmy Belau. Jimmy Belau, namoni Hakim Saloum le Neymar congolais bakoti makambo yango. Boya le 25, ndula ezali. Sœur na nga Nenette Nkole, la vase d'or, motema ya bof na nga Chiko Kakina, bazouta boma bazoya. Joyeux anniversaire na Juma Kebe, Mike Visor na congolaise, namoni bongo Mao Monzo na congolaise. Donc Chichi Wimpi, Naomi Del Sol Nangola, Cynthia de la Fuente, et puis sans oublier mon vieux Seleman Zombi Drapeau Blanc, Jacques Chiki à point d'interrogation, et puis JN Transit, Joël Ndonga, Lankati à Luanda, agence de douane et à Solo, namoni bongo Myriam Munganga, la brillante, et puis mon vieux Kenneth Goma, Maître Soupo, chef de file Coca-Cola, Xavier Lopez Dizamboka, président des Ika Bush Corp, et puis FCC mobimba bazouta Angola, bazoya ndule, boya le 25, mais clip na bino ya Roi Manitou eza wana, bokonsome yango sans modération. Clip mpe ya Ivre d'amour eza wana, bokonsome yango sans modération. Boya le 25, tofete mbotama le roi de la forêt, tofete mbotama ya Yesu Kristo, et puis tofete stade de martyr ya bana team Wata. Vanessa Musao, napesi bambote na mosika. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup Network pour la disponibilité. Ata merci na batutu bozwi vraiment temps rolanda biso à travers émission na bino. Bopartage yango toujours car nde bosalaka. Merci na le Viking Vision oyo Alex Nganu na Francis Dibaya bakota vraiment na bapalais. Merci infiniment na mama fi mama masolo ya papa Audace Milandu Patrick Trifaze courant ya Chine Gombe na Gombe. Un grand merci à toi aussi, mon vieux Patrick Trifaze courant ya Chine Guy Bokopolo Kouta jamais rata. Merci aussi à Merveille Mapangala le consolateur, autrement dit le buteur de la prolongation. Merci à toi aussi la ravissante, hein, na peso bambote Cynthia Mbombo. Merci à toi aussi Gos Dikambala, namoni bongo Steven Dinzey Magomo Pandisango. Vous êtes tellement belé, mais là bino vraiment tourna Sidumba la reine de plus 33, Bajo Bazia na kati ya Lubumbashi, Jojo Chain Station Express, Armée Noire na kati ya Stade bana Fibo bana Imana ya Vita Mazembe tout bambote na bino, mon vieux me bambongo na kati ya Californie. Boza tellement belé, mwana bora bino penze belé belé pesate. Alex Ngano la bino vraiment trop. On se retrouve à la prochaine. Rendez-vous le 25 décembre na kati ya stade de martyr avec la team Wata. Biso toyaka wana toujours ka mpona kosala boulot, tokozala wana, tokotala makambo ndenge koleka. Bonne chance déjà à Héritier Watanabe le 17. Rendez-vous na aéroport international de Njili mpona koyamba la team Wata mobimba ndenge bazozonga mboka. Je vous dis au revoir et on se retrouve à la prochaine.